Mbote mbote na bandeko nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda video oyo na ye kolobela na tina ya corruption oyo ezali ko régner autour ya makambo etali ba examen d'état. Toyebi biso nyonso examen d'état ezali examen moko oyo ezosala sélection ya ba élève oyo bakokende lobi bakoma ba universitaire. Mais eza na phénomène moko oyo ezoleka na misu na biso nyonso. Mais tozosala semblant ya ko ignorer yango et puis ezali ko détruire mboka na biso ezali makambo ya corruption na makambo ya examen d'état. Oyo babengaka yango ba fuite ya ba item, ba fuite ya ba examen à partir ya inspection. Alors na ye lelo vraiment pour na kobeta sete epai ya ba inspecteur ya EPST, ya kobeta sete epai ya ba préfet, ya kobeta sete epai ya ba parents ya bana et puis na bana classe pe bino moko bozoyoka ngai. Eza mawa mingi soki tozomona pe tozo continuer komona bizaleli ya ba inspecteur. Yo obengami inspecteur ya EPST. Ozali mutu oyo esengeli ozala na makoki ya kobatela makambo etali kelasi ya bana de manière ya kotika mwana na mwana école na école azala en mesure ya koaffronter ba épreuve ya examen d'état pour ba oyo bazali mayele ba oyo bazali na makoki ba oyo bazui classe na bango au sérieux ba se qualifier pour ba kende kotanga ba kelasi ya université. Mais lelo oyo toza na mawa mingi ya ko constater pa na bino ba inspecteur ya EPST que bozali même ko kotisa na kati ya monde universitaire ba tumoko ba élève moko o baza ba illettré ba musu ba yebi kotanga te pe ba yebi kokoma te et nyonso wana bozali ko boma mboka na biso mboka moyekende liboso ezate. Makambo oyo nazwa koloba lelo eza makambo nzamba matisinga na mutema pona zwa ta ya kolobela na bino ba inspecteur bozoboma mboka ba inspecteur ya EPST. Na ebi ete na kati ya full ba exception kute ya ba exception zalaka mais nazali kolobela d'une manière générale. Bokangela nga kanda te bosilikela ngai te mais ezali parce que mboka oyo ya biso esengeli tongama mboka fo kende liboso. Tala ndenge yo zali kozwa kaniaka pona kobimisaka ba fuite ya kokende kopesaka na kati ya ba école po ba préfet bazwa ta kopesa ngo bana batanga bazwa ta kokende na kati ya mukolo examen d'état o eza kala mingi te pour le 20 août le 24 août 2021 pour ba kende ko passer examen d'état eza dans quelques jours awa. Eza mawa mingi parce que bolingi bo kotisa biso na kati ya monde universitaire ba illettré misusu ba yebi kotanga te ba yebi kokoma te mais encourager pa na bino ba parents o bozotala nga yo kanisa na ko épargner pe bino ba parents parce que boza na kati boko kozala épargner te bosala même kutu ba contribution ba mbongo ya kopesa bana mwana zo biso ke maba papa ya mbongo branchement pour examen d'état mais ozo pesa mais omi bengi pe chrétien omi bengi enfant de Dieu. Quel type de parents ozali? Quel type d'inspecteur ozali? Oza mwana nzambe dimanche oke pe na église oke ofuka moko sambela. Totika biloka soni ko ndeko, totika biloka soni, totiko fingisa nzambe. Et en plus de cela, même bino ba na classe, ozo mona teke ezali ko bebisa, c'est-à-dire bazali ko détruire bino moko personnellement parce que ozali qualifié, toza na makoki ko défendre diplôme na yote. Okoma kuna na université bazo tangisa et comme professeur aleki na tableau abali déjà ko tangisa yo kanti professeur abanda kolobela yo ndenge banda koloba na école primaire to na école maternelle les cahiers que nous avons aujourd'hui appartient à Jonathan. Yo kanti professeur obanda kokoma na tableau ndenge banda kokoma et voilà maintenant à l'université le professeur a tellement bani ko expliquer ko po yo zo note aux incapable ya ko zo note pour nani ozwa ki diplôme ya ko somba et lobby aussi lisi pe kuna kaka na système pe ba branchement na ba université o komi pe komi lobake non oza mutu oza même incapable ya ko défendre diplôme na yo bo yoka makambo yo nzamba zoloba na biso na liloba na ye yambo te to sukisa pona yo inspecteur yo papa, yo mama ya mwana classe, yo mwana ya classe, ozo kende kosala examen d'état mikolo,
oyebete nzambe asepelaka te na ba pratique mususu oyo esalamaka na niveau ya bakelasi oyo bana bozali kotanga. Proverbe chapitre 21 verset na yango 3 elobi boye: la pratique de la justice et de l'équité, voilà ce que l'Éternel préfère au sacrifice. Voilà ce que le Seigneur préfère au sacrifice. Yawa lobil susuboy, dans verset 6. Des trésors acquis par une langue mensongère sont une vanité fugitive et l'avant-coureur de la mort. Dans verset 3, il y a Proverbe 21. Mais c'est 21 na Bibili ezo laksa biso ete kosala bosembo, kotambola na kati ya bosembo ezali eloko nzambe asepelaka na yango koleka même bambeka. Okopesa offrande pa nzambe 10 000 15 000 inspecteur ozoyokanga papa mama ya mwana kelasi ozoyokanga mwana kelasi. Mais kasi soki osaleli bosembo te epai na nzambe ozali favorable te pa na ye aza na esengo na yo te. Na verset 6 azoloba bozwi oyo moto azwi na monoko ya lokuta na langue ya lokuta ezali vanité, donc ezali pamba pe yango ezali deja komema mutu na kufa. Yango wana omoni diplôme oyo bato ebele bazwa na kati ya mboka Congo emema bato wapi na kufa. Diplôme ebele ezomema na kufa na ndenge nini? Yo otangi malonga te, ozwi diplôme okende na université kuna pe branché ba câble à courant branché na ba 6600 volts, o branché na ba 12 volts, o branché na ba ndenge nyonso ozwi ba formule ba courant nyonso lobi nango ozwi pe diplôme en grade. Yo kompe na licence lokola la plupart ba professeurs tozana bango na kati ya Congo awa mingi baza bato yo balingi corruption pona kolekisa bana na kelasi ba mususu ba koma na formule ya ba PST, les points sexuellement transmissibles. Ezo renie na kati ya ba université boyebi yango eza koma monnaie courante na soni kozwa sexe ko komisa yango ko évaluer yango na ba cote ya mwana na classe mawa mingi et puis bengi professeur omibengi professeur mawa soni. Mais nzambe azali komona yo nyonso yo azali kosala. Et puis la uti kotanga Bible ezoloba kezo mimana liwa pona nini? Parce que lobi mwana wana azana makoki ya ko défendre diplôme na été. Tango ba tche na kati ya société azali komi sentir aza compétente akomi ko kende ko luka akotanda kwa nganga po akende ko zwa mayele aluka sala musala malamu na musala po ba konzina ye ba sepela na ye. Porte ya liwa efungwami, demo ya mort efungwami, bakosenga ye ba sacrifice, bakosenga ye ba alliance moko boye asala na bango, Satan a ko imposer tout ba condition ebele nyonso wane uti wapi à partir ya négligence ya kelasi ya ye moko mwana encouragé par yo parent moboti na ye, encouragé par yo inspecteur ozolanda ngai oyo olingi kokende toujours na nzela ya lokoso ya mbongo pona kobebisa niveau ya bana na biso o bazali kokola. Nani otonga mboka oyo soki ngai na yo te okanti na loba nini na biso ka ke partager vidéo wana te na biso partager vidéo oyo ekende musika plus loin que possible afin que même ba inspecteur na biso ba parents o bazolanda ba yeba ke prophète Abraham Emmanuel alobaki makambo avant que examen d'état et salama pona ko yebisa ba inspecteur ba bongola motema nzamba aza na posa na bino. Mboka o Kongo esengeli tongama na kati ya bosembo, mboka o Kongo esengeli tongama na kati ya bato baza honnête, mboka o Kongo esengeli tongama na bato baza na ba capacité intellectuelle atango ba sosiango na molimo na nzambe na ko banga nzambe bazali ko sala musala na kati na mboka na honnêteté pe mboka ezali ko kende liboso. Yo ozali ko continuer ko bundisa ko tomba ma ya mboka oyo na misala na ba acte oza ko poser ezala yo inspecteur ya EPST, ezala yo parent, ezala yo mama, ezala yo mwana kelasi ke ba kanda ya nzambe fimbo ya nzambe ekoya ko risquer beta ona likolo mutu na yo wana pe olapa na vie na yo ke mikolo nyonso elandanaka kasi kokana te na banzi oyo azana mato ya koyoka ayoki bo partager yango ekoma ti epai ya bakonzi nyonso tu, ekoma ti epai ya ba inspecteur nyonso tu, ekoma ti epai bandeko nyonso tu tango ekoki totonga mboka
nzambe apambola biso.